Ntango tokómi na Victoire, masasi ezali kobeta, masasi ezobeta na désordre. Tokómi na temps moko boye, babandi koévacuer baotage na kati. Bandi obimisa baotage, bazotinda bango na bataillon, bazobimisa baotage, bazotinda bango na bataillon. Heure moko boye, bato bakoti mpenza na kati, biso totikalaki libanda. Na minute moko, tomoni bazoya na mutu moko, bazoya na vitesse. Na motuka? Na maboko. Bamemi ye pore obe bazokoya na ye? Bazoya na ye, bazoya na ye po donc bao basimbi ye na makolo, bao basimbi ye na maboko, bazoya na ye. Ntango bakomi na ye wana, commandant apesi ordre bamatisa ye na mutuka na bango wana VTT. Nde komata na ye wana na mutuka wana, direction bataillon. Azalaki na bilamba to bilamba si ekatani, bolumbu ezokomonana? Azalaki na bilamba te. Azalaki na bilamba te. Body oyo azalaki nango ezalaki se ekatani, soutien eza te. Soutien na ye nde bakangi ye na makolo, koto batie kraka, soutien na ye nde base servir kokanga ye na makolo, nde baye kobwaka ye na kati ya moto. Bongo kola na ye? Kola ya kopanza, donc ti ya kopanzana nyonso. Niveau ya genou? Sous vêtement na kati kutu nayebaki te soki ezalaki oyo ezalaki. Bon, ntango batie na kati ya blindé, bokotaki bapeme combien? Na kati ya blindé, si je ne m'abuse pas, nga nafandaki, garde du corps moko ya commandant amataki na kati te, mais atelemaki libanda, adiembeli na nsima na ngai. Tozalaki na adjudant chef Changan, azalaki na nsima na ngai. Donc tovandi, ye avandi, nga mpe navandi. Changan wana elema ya peme? Oui, elema na biso ya peme. Bapeme bozalaki combien? Tozalaki deux. Deux seulement? Oui. Bon, bokutaki bakolo camion bazalaki combien? Bakolo mutuka na nsima tozalaki lokola deux. Eza na assurie nde asimbaki ye na kraka. Asimbaki nani? Ye mwana mwasi wana. Azalaki na ye, atelemaki na coin. Bozopesa ye boye? Loboko na ye oyo atie likolo ya cabine ya mutuka oyo, atraîner mwana mwasi na kraka, parce que kuna na nsima azalaki basi bakangi ye moko na kati na bango, nde avandaki na coin. Nani abandaki kokanga foto? Foto eza ngai. Ngai nde nakangaki foto. J'ai fait acter: Kamenga reconnaît avoir fait des photos. Osalaka bavideo obe basimple photo? Video moko. Video moko na bafoto? Bon, nayebi te bafoto mosusu wana, mais ngai asalaki video, mpe video wana natikalaki kopublier yango te. Ntango ngai nazwi video, ezalaki ya ngai moko na telefone na ngai. Ntango natalisi Mpo otalaka nini? Yo moko otalaka nini? Soki oza libre, olingi ose distraire, ofungoli, oza kotala na yo video, c'est ça? Alors, ntango ngai nazwi yango na ye, natalisi bakonzi na ngai mibale. Ah, otalisi bakonzi mibale? Nde à partir ya wana. Donc déjà ekomi publicité. Oyo asengi pesa ngai, oyo asengi pesa ngai. Ale, otindi bango. Nahésité kopesa bango, mais baforcer ngai kopesa. Nani yango wana? Capitaine Kongawi na capitaine Mwamba nde naye kopesa bango. Kongawi na nani? Na Mwamba. Na Mwamba. Nde naye kozwa bafoto wana. Bavideo wana naye kopesa bango. Yo moto obandaki kokanga bavideo na bafoto, à part yo, nani mosusu akangaki bavideo? Tellement tozalaki na loyenge, donc komema ye, bacivile bazolanda, bazobeta. Non, Victoire, de Victoire ti Kampembe quand même eza mosika. Oui, donc na bato ya Bozalaki mpe ebele te, bozalaki baelema ya pem mibale na bakolo camion, je crois mibale moko, c'est trois personnes. À part yo ozo kofilme, est ce que eza mpe na mosusu na kati na bango afilmaki? Natiraki attention te. Donc omonaki motu te, hein? Te. Donc yo moko, ça va, greffier te. Ntango tokómi na Victoire, masasi ezali kobeta, masasi ezobeta na désordre. Tokómi na temps moko boye, babandi koévacue baotage na kati, bandi obimisa baotage, bazotinda bango na bataillon, bazobimisa baotage, bazotinda bango na.